Pona ngolundo ndima kokufelanga. Pona ngolundo ndima kokomisanga moninga. Pona ngolue. La Grâce TV, une chaîne qui bénit. La Grâce TV, une chaîne qui instruit. La Grâce TV, une chaîne qui apporte la vie par la bonne nouvelle. Alors abonnez-vous massivement. Vous s'abonnez massivement à la chaîne YouTube La Grâce TV. Paul Bakenda, votre frère. Que Dieu vous bénisse. Amen. C'est la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, l'évêque Joseph Kwezongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Samba Pambolayo. Bon, nazo senga yo, Pambola les athées. Wakola la té, pardon. Pour na kati ya semaine nous allons quitter, na ko sengo kola la té. Sans ça, il y a la famille. Thème est la famille. Il y a sous-thème l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Tu me dis que vous avez solo, tu as papa Jérémie a fait un bon alobi. Sombata, comment on appelle ça, Mbisi. Mais j'étais obligé, on a la radio, de s'opérer en Pekuna. Pour ça, on a changer. Alors, l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Les kame ezali tango bato bakomi ensemble. Eza tango bako bandate, pourtant bako bandeze sengo koseka. Moi c'est que na salon bazo bongisa mobali aza lupango nawa. A téléminant de musique comme mouchoir na pangusi sapato ba mona ke aza propre. Oui ça va. Bako seka. Tango bako ya ko vendre ensemble. Comment siko cher moko, c'est là où il y a le problème. Parce que ça n'a pas facile, mais tolingi ndete. Et le grand problème est où titango ba vendre ensemble était et où titango bazala ki na bandako na bango. Azali ko telemela maman na ye, ako telemela papa na ye. Bon mobali akolobele ni mwasi akolobele ni. Monaki papa na kosala kindumba akomela masanga yepa ye na ona ndako. Ba parents, tous en a responsabilité monene. Nous devons éduquer nos enfants d'abord na ba caractère na biso. Tu ne peux pas être dur envers un enfant au moment où yomoko zomi corriger te. Moi na akangaka 60% de l'action na biso, 40% na maloba o loba conseil au pesa akanga 40. Mais 60% c'est le comportement. Si tu aimes tes enfants, mais quand on kozonga katina yo, ngana ko yebiso ke vanda na ba yebiso ke mes enfants bolimbisa ngana mi comporter ki mabe. Ngai na mama na bino to mi comporter mabe to fingani to tongani et plutôt to bundi na miso na bino, on ne fera plus ça. C'est ce que Dieu veut. Na moni tango ba ko yemba wana papa na biso nzembo kitoko kuna. Namoni batu bakekuna au royaume des cieux. Mais tant que maman nango balati ba couleur bien na tuni kutu passer te bazalaka na église à lobi amena na oka bangote. C'est que na yanga na retard. Ba yembi crainte ya nzamba, nzamba zo mona biso likolo masumu toko sala silence na sala. Et j'ai compris, même dans la moto, dans la moto, dans la bande de papa, bande de jeune fille, nyonse za bosoto. Ba garçon kolobate, ba bishop net bishop ba okenda peshi prédote. Azumwas, zemisi akamata ke zongi sai. Ake pesa prédote pas mususu. Soki nazalita gouverneur, na ngana ibisa ba passer nyonse. Tu as théâtre, na télévision, radio, muto te makamusu te wateka masumu inane. Alors tu es koloba na kati ya semaine, tu peux communiquer pendant la semaine, dimanche passé, tu lobi makambu to côté ya mikolo misato etikali. Au mona monka ke soki na yuka ki makambo te na ngala ke na ngali felo na pété mais toloba ki yango okimi na yokaka
ndenge pasteur moko ya Lubumbashi ya lobaka bandimi ya église na ngai ato ebiso banke Yesu akoya mardi bakoyaka kate tiko koyana no na église ozokoka te kote mutu sango malamu nde okokoka parce que ngana zomboza na cadre mo kitoko. Et ça, parce que quand j'ai vu dimanche, est-ce que ces gens vont comprendre que Nzamba nyoli sur le boko, a kosenga maman, papa nyoso, yaka na mondimi ya sika. Kokende ko piller église abatu bandimi abatu te po yope, soki ba piller awa to ko sepelate. Ba payen bazé belé place to ko sala musala, so nenge to vandia, to zui décision to lobi que d'ici fin de l'année, moko na moko alobi na kozwa muninga na nga ya classe na kozwa muninga na nga ya wenzi na kozwa muninga ya quartier voisin na nga na komema na église o asambela kate okomona place ekotonda tiko koya yo moko église tiko koteya Nzamba sunga yo tolobaki mokolo ya mercredi il y a 2 commandements. Linga Nzambe na makanisi nyonso motema na nyonso wana. Pe linga molinga mina yo. Tonde kono ya mwasi to ya mobali. Mutu atuna ki Yesu pona okota bokonisa qu'est-ce qu'il faut faire? Aibise 2 commandements. Yango tolobaki ke soko ndimeli Yesu te. Loko leza commandement olingo linga te okokende lifelo. Soko lingi ndeko na yo te waza pembeni na mwasi to mobali olingo linga te okokende lifelo. Soko lingi parce que bato mona kaka prochain wana ezaka muto église nako yebiso ke muto église to vanda na biso pepele okoya église akobimela na akei bon yebani kombo te bomona na kapete mais ya molinga mina yo mwasi na yo ba parents na yo bana na yo mobali na yo bozana ye butumoi et avec des fautes na ba erreur bozabi no nyonso bandimi nako ebiso kozana risque makasi kaka libalo okoti mwasi ke kobala mobali obali omoni pe Nzambe te pona nini parce que tu ne l'aimes plus olingi esuti olingi su mobali wana te olingi su mwasi wana te eza commandement comment kolinga Nzambe oyo ozana olingi esuti bolingo yo bandaka na ezaka na mutema na wana bolingo bandaka na ngo wana ezaka na mutema na wana parce que koyina oyo ekomi na mutema na yo ezalaka te tango yambaka olingaka mwasi wana olinga mobali wana soki bayibiso oke okoyina mobali dans les jours à venir ate mama na kona koyine po ina je l'aime beaucoup soki batuni okoyina mobali oyo ba non je l'aime beaucoup na koyina asalinga nini ata asalinga mabe je l'aime ya onto bake na lingio po na pire po na meilleur. Mais tango siko komi na kati ya libala eloko zako lobe koya te wana na koyina yete eye to lobe ke koyina wana eza ya lukuta bolingonde eza ya solo chana liste makamwasa saila ko ya mabe chana liste na papier moko makamalamu mwasa saila ko okomona ke mabe ya mwasi na yo mabe ya mobali na yo kozala moko mibale sa. Mais ceux qui tangi bolambu na yebisaka bande ko mibali oso lamba fufu oso memazemi papa oso komba oso torchonner oso sokola bilamba ko diriger bana 5 ba bunda mabe basala boy o pêcher 5000 francs ke nango wenza ko calculer na yo papa mukolo na kati ya 5000 a calculer ti aya lambelo fufu. Après oye ozo finga lisusu chose grave bozo parvenir ko finga tina ba parents ya mwasi. Quel courage, quelle impolitesse. Ozamo Christ tozamo Christ te. Moi ça zali sexe plus faible, il faut biso mibali tout la sexe tozali sexe faible, tozala quand même makasi et tant que chef yanda kozana ba devoir rebelle que ba droit na yo ya ki chef wana. Alors pour na ibisio ke ndenge vandia wa maki mercredi kanse na kuzwa yo te na ko ebisa yo soko lingi mwasi okolinga ye eza commandement. Donc obandaka isiko vandia wana tu dois l'aimer comme ça.
kaka ndenge ofanda fo linga pe mobali wana kaka ndenge wana eza commandement. Napesi exemple ya un frère, un pasteur oyo mwasi ayebise pendant 10 ans qui n'a pas eu vérité depuis au balanga na linga kayote. Otali le garçon, un beau garçon. Nini na salité ayebi na linga nde bake na famille na linga kayote. Akenda na ye. Siko biso ba Kristo ozonyo kola mwana mobali wa batu pona nini? Sula malonga izate kolamba ngo kaka ozochele bilo kaka bongo kaka loba boye ososiliki pona nini bien non seulement konyokola mobali même konyokola mwana batu ya mwasi ozonyokola bo pona nini okomona kaka moko asolo lokwa ebike toza ba Kristo mwa to boya nezate soki na boyi ye mwa ngende kubala ezate okomona oyo isa muninga bimisa kaka liloba bimisa liloba na kende nanga bimisa liloba wapi yokota kaka na ndaku meme biloko no kende. Parce que osoluka liloba ya nini po décision ezali ke na linga ko sute mais olio bimisake botika ngana ke olingite tozote divorce te na ko yebiso ke commandement to tangati na mukanda ya 1 Jean o mata o kiteza commandement pesi ondime Yesu te okomona Yesu te keli felo olingi mwasi na yo mwana na yo te olingi mobali na yo te na église olingi batu te yeba ke place no ezana lifelo que tu le veuilles ou pas. Toye ko loba mokolo ya mercredi likamusu ezangi saka batu kokota bokonzi na likolo ezali manque ya pardon olimbisaka te. Quand tu es na radio mutumoka beinga papa Mateo te ya pardon naza kolala te mais o benginga asina lala ki ndenge na zu pongi na comprendre parce que alimbisaki. Alors mais siko lokola ya sala ki ngama be asenga pardon te na sala ndenge ngabi toi tu pardonnes tike na bo sotone wana soki mutu Yesu alobi soko yebi ko limbisa mutu te ngai pe Yesu na ko limbisa yo te. Soko zo sambela okanisi ke usana problème na mutu azana problème tika lo sambo na yo zonga na nukati na yo yebisa nzambe na limbisi simango ke luka mutu wana bosololi soki moya okutana nezate bokolaki na zaki na nzela yibio mbala musu $10 a escroquer akimi limbisa ye. C'est ça te biso bana na nzambe ekomi pona ko limbisa mutu tomo benga moto etumba ye. Tiko soki yo pe mabe osali wana muninga bengi moto etumba yo bengi etumba oyo nani akotikala batu moto to benga ka etumba nde misala ya munguna to benga ka moto te etumba batu nzamba kela jamais. Jésus n'a jamais accepté ça. Alors soki olimbisite masumu no etikali Yesu soki aye lifelo c'est fini. Batangeli biso verset biblique. Luc chapitre 12 verset 33 à 34. Luc 12 33 à 34. Vendez ce que vous possédez Oteka oyo boza nango et donnez-les en aumône. bopesa yango lokola likabo ya mawa. Faites-vous des bourses qui ne s'aziment point. Qui ne s'aziment point. Qui ne s'use point. Un trésor. Un trésor inépuisable. Dans les cieux où le voleur n'approche point. Et où la teigne ne détruit point. Car là où est votre trésor, là aussi sera votre cœur.
nazotanga verset mosusu abantu tobenda baexplication to clôture kanda ya nga moko na kotanga Marc chapitre yo bongisa 1 Timothée 6 19 hein? Bongisa 1 Timothée 6 19 nangi totanga kaka après toloba kozongelango nazotanga Marc chapitre 10 verset 21. Jésus l'ayant regardé l'aimant et lui dit, il te manque une chose, va, vends tout ce que tu as, donne-le aux pauvres, et tu auras un trésor dans les ciels, puis viens et suis-moi. Maintenant, tant que biso na pesho. Alobi 1 Timothée 6, 19. 1 Timothée chapitre 6, verset 19. Natangi na kombo na Yesu. Et de s'amasser ainsi pour l'avenir un trésor placé sur un fondement solide, afin de saisir la vie véritable. Ok. Natangi suka. Natanga ya suka. Luc 14. Na esi eskoza wana ba verset belo ya nini. Otanga pe Bible te ndima to tangela ta Bible. Luc 14. La verset 12. Il dit aussi à celui qui l'avait invité, lorsque tu donnes à dîner ou à souper, n'invite pas tes amis, ni tes frères, ni tes parents, ni tes voisins riches de père qui t'invitent à leur tour et connaît, te rendent l'appareil. Mais lorsque tu donnes un festin, invite plutôt des pauvres, des estropiés, des boiteux, des aveugles, et tu seras heureux de ceux qui ne peuvent pas te rendre l'appareil, car elle te sera rendue à la résurrection des justes. Amen. Amen. Likambo ya misatu toko loba na pona likambo etali famille ezali likambo ya kokaba. Kokaba. Kozwa 1000 francs opesi mutu. Ozwi chemise opesi muninga. Ebandaka na ndako. Koya kolakisa biso ndenge okabaka te au moment où papa no azotabi ah bon akeke pesa pe moyembi mbongo oyo. Mobali no ayebi ke okabaka te. Ba démon ba yebi ke okabaka te. Nzamba yebi ke okabaka te. Ba ange oyo ba garda ka yo ba lobi si ya bato ba loboko makasi c'est cette femme ici. Na yo moko na motema no zo mituna loboko makasi ezalaka nini? Yeba ke bokonzi na likolo okomona yango te. Nous avons prouvé avec les Écritures. Verset à liboso de tangi yesu aibisi bayekoli. Alobi vendez ce que vous possédez. Donc surtout le bito cha version na lelo. Je crois que mituka nyonso na moni libande ya bien to teki yango mangondo. Montre nange kei nyonso kei. Aibisi bayekoli boteka oyo bozanango tango bokoteka izato ke ndikosomba lupanga quelque part zombongo wana lokolo monaki mutu moko na pasi oyokaki mutu moko akokelela zwa esai azo biso ba mene ko kaukao na oyo ntoko balelo naza pe na posa nango te. Nzamba landaka teke toza temps difficile ndenge yoko lobana temps eza difficile eza vise nzamba monaka bozwi na ndenge apeseli mutu nyonso. Na chapitre na Luc chapitre 6 verset 38 babi ke pesa et kopesa melayo amateur d'argent soki tolingi église la grâce to pambwama mitukesa le libanda awa to fongola loboko soki mbongo eza koya na intercession nde ba intercesseur bakoma bazuminene na mokili mbongo yaka na intercession te na prière te la biloko akolia eyaka tango pesango mutu mususu nde bapesi yo et puis bazoloba ke bakomekela yo kolandisa komeka oyo mekelaki bato bakopesa yo na lolengo po opesaki bato. Cela veut dire soko pesi muke bakopesa yo muke. Opesi ebele bakopesi ebele. Opesi ya kopola bakopesi ya kopola. Opesi oyo ya yo tika omona ke zana tina moko te bakopesi opeka ya tina moko te. Soko pesi te okozwa pete. C'est ça royaume de cieux eza bon. Et fonctionne ka ndenge wa.
Yesu alobi tango bozo kaba bongo bozo bomba na bokonzi na likolo. Kuna muyibi ayibaka te, mais place au bombi ba oyo kalelo ba kangi banque. On a vu les gens ba mi diembi ki pe atiki nyos. Parce que ba lobi banque kanga mi mbongo ba kimi na mbongo. Na mokili pourquoi ko lia mbongo wana. Mais oyo so pesa mutu ekei ebungi. Peut-être alati chemise et baby, mais na lola e baby te. Ba bombi yango. Yesu alobi tango boko pesa bongo boko zwa trésor na likolo. Trésor veut dire esika bomengo ezali, esika babomba ka bomengo. Siko alobi loko moko ya mutu alobi esika bomengo no eza nde esika motema na yo peza. Ndenge tovandi awa oyebi, en tout cas je ne crois pas que oko sala 20 minutes. Bon, peut-être par hasard, on a eu kanisaka mingi bazo te makanisi zo kende musika. O sala 20 minutes sans kanisa $200 wana bombi. Bon, to tika na 20 minutes to chata ine. Donc par jour oko kanisa place au bombi mbongo wana ata 15 fois. Parce que mutema na yo nyonso ezako. Bakabelo $10 na tango ampiaka uche na poche obandi kokende okokender moko be mbongo ezaki na poche nzoka poche kendaki bo tango ko simba okoko mutemeli poa parce qu'il y a plus rien nzoka ekena ngo boy ero ko simba bi en tout cas ezali butema no ezawana ndenge tozo prier toza to telema to sambela to soki to obandika ka prière okanisi na église ba mibi basalaka bible na tshela kiti za na $15 sac na ngeza na $50 okokata prière o récupérer na nu bible na sac o tshia wala continuer prière ko mutema na yezali wana. Mais awa Yesu ingai biso que même si mutema na biso ko za la bisika ko na biso za mais mingi mutema na biso za le sika to kokende eza na mboko yo sika to uti epai na nzambe toko zonga kuna yayo okokuta kuna nini omona kozoko tambola ngulu na mokilo zo ba teke ya un problème qui t'attend. Égoïsme. Yesu azalaki so akoti na mboka akoti na ituluku ya batu ko bimi na batu mais ba roi bazaki na bamboka oyo ba riche bazaki na bamboka oyo ba commandant bazaki na bamboka oyo mais bazaki kolanda ye batu bazaki kolanda bango te pona nini ba kolanda Yesu parce que bamona que c'était un homme plein d'amour bolingo elekaki azaki kosunga mikolo kosunga basi kosunga mibali kosunga bakoko kosunga bana kosunga mutu nyonso. Est-ce que na belle famille na yo papa maman bakoki kozala bazwi problème babi to benga ye si bakotala ka batali bako ateye botika ye akolaka bino ti e okomo zo benga azo yamba so appel te na mitu na kana courage kozaka nango ya kolaki mutu bakomi ko benga moni onyati babengo moni onyati babenga bono je suis occupé lukuta ozana ngote olaki mutu abenga yebise ke na zuite ata bengo 10 fois répondre 10 fois avec amour que na vité. Ola ko banda ko boye ko yamba mutu okomi ko répondre na durement eza sens te. Ngana lobaka na ndenge na fonctionnaka basengi o 1000 fois ozana ngo 1000 fois pesa 1000 fois parce que ozobomba likolo. Tango bazo senga yo eza la taille ya esengo ya yoko soko pesa parce que tango ke na ko bomba na banque ba exhortaka yote osilikaka te osalaka effort sacrifice ocha ebakisama mais yebake na bokonzi na likolo tango po ozocha chaka na esengo. Cela veut dire tango ozokabela mutu kabana esengo na yebiso ke ba mene kokauka et je vois que c'est bien comme ça. Tolingi ko sambela trop c'est pas mauvais, tolingi ko jeûner mingi c'est pas mauvais. Mais mbongo kaba mbongo liana batu mbongo liana nzambe mokolo ko sila
okoyebisa nzambe naliaka na yo mbongo oyo naliaka na bato na yo yango esili pesanga mosusu akozwa courage akopesa yo te yo basenga même oza na 5000 sina kozwa 1000 francs na vide ntango ozoloba naza vide ososimbi na 5000 toi tu la likolo awa bato baza bamonaka te bayebaka eloko te ndenge okanisaka yeba bien ke eloko nyonso tozwaka par jour ezalaka contrôlé na likolo rapport epesamaka bible ezoloba soki moto aza fidèle na biloko moke te bakoétablir ye na biloko ya ye te to ebele te mais lole koyeba ndenge kozaka fidèle to infidèle na biloko na yo ce n'est que tant bapesi yo 10 000 lole yebi ki apesi 10 000 ange akotala basengi yo 2 000 eza te ozwi 100 000 francs pesa offrande bakopesa rapport azwaki 100 000 qu'est-ce qu'il a fait avec ah non asombaki mwa téléphone na ye ya 40 000 basenga ye kutu 3 000 epa frère na bango moko sere moko balobi na ana eloko te ntango ake na église apesaki 500 francs baregrete na lola yembo sava bopese 200 000 balandeli lisusu ndenge moko habite soki bongo bopese lisusu te nempiaka okomi kolela yango wana okabaka te ata na ndoto na yo basengi yo okabaka te oyebi Corneille balobi un jour ange alobi ke prière na yo na omone na yo oki biloko nyonso mbale wana makabo ya maoza kosunga nango batu na prière na yo emati likolo nzambe akanisi yango mon frère ma soeur. Il y a les jours où sur cette terre, Nzamba récolte, on va croiser des choses. Tokokuta na makambo minene, oyo moko vande otali ke nazana mutuka, nazana nyonso, mais ce problème est aussi la ndengenine, ça demande autant d'argent. Des temps banda ba lokoti nyonso salaka dans le passé, oyo kabakaba nabat na église. Basangisi ambabite il a un problème au péché. Lola izaka na recouvrement forcé ko le kabato régie des eaux ko le kana SNEL. Obi nyongwa nzambe batu bakanisaka tukendo kusila likolo te nzamba kosila na no awa na mokili awa. Apesio basengi na église ozana ngote. Basengi apesio omoni mutu azobela mutu azana na zemi akoluka ke l'hôpital mutu aza oboyi kopesa ça va akozelo mukolo musuna wenza munene asali compte na yembongo ne combien téléphone asombeza 300 OK mbongo na ngaza na 300 akoluka ka mwana muka muyibi kozo eloko musute yibaka téléphone tangu mbongo ne koki azwi kiti na yena banji na yibaka yi recouvrement forcé zalaka lolo salaka nako ebiso que Dieu te payera na mokilia wa et na lolo okuta na ye akutali so que na trésor na yo regarde ce que tu avais placé là dedans awa na koloba je ne parle pas ma pango sombe la famille moi na lupango le temps premier kuna kuteza kutute ba konta kutute na koloba dimité na zoba likambo kosomba tolute nakoloba likabo ya mawa okomi liso ya nzambe okomi lito ya nzambe omone sika pasi ezali po seme oyoka sika pasi ezali po pesa soko za na bolingo te na kokaba zalata na mawa yokata mawa koma bolingo ozate mawa uzakuna te alors bon nani deuxième verset totangaki Yesu mutumoko ayatunie bon maître. Na sala nini pona kota bokonzi na likolo. D'abord Yesu a dit que pourquoi m'appelles-tu bon? Il y a des bons que Dieu seul. Kaka nzambe na za malamu. Or que Yesu c'est qui na lisumu te. Ma boy babenga ye bon. Mais dans l'église, tozana bato be mona ka bon ba santu ko le kanyos. Bango kaka muninga sali faute. Abengi oza wapi nazako ebisoni na kangi bango ezakuti ya balu na kangi bango boye
vandaka wana ko bouger ta zina transport akomi wana ba tongi ti basilisi. Est-ce que yo ko telema pe liboso ibisi biso ko za muyibi? Ko telema liboso ibisa biso ko za lukuta? Pourquoi vie na biso tozo bomba yango to lingo exposer vie ya baninga? Na ko ebiso boye. Oza mutu, oza na ba faute, oza na ba qualité na yo. Muninga sali mabe, balubi ko futa te. Okoma journaliste na église te, mona muninga na yo, boso la binome balé suka wana. Ça c'est la Bible. Nzamba opese biso mukolo musuto kozonga wa la communion fraternelle. Le monde que vraiment il y a de n'importe quoi dans katia basbana na nzamba. Yesu aboyi ko benga ngabo. Oyibi ko bebisela mutu valeur hein. Plutôt ko bebisela mutu ko bebisela je ne sais pas, télévision, au foot, il y a sika ya bien. Mais honneur ya mutu, valeur ya mutu, okozongi sileke ya ngote. To respecter société sika to vandi. To respecter muninga za pembeni na yo, azape na droit ya dignité ya vie na ye. Balobi teke omona masumu partout, omona non, omoni muninga sali mabe Bible benga ye. Bino mibale za te bo solo le sili mukolo musu asolega bia frère wana za mwana nzambe na kangaka ye vraiment na mulanga masanga boye mais na yibisi en tout cas tika kaka obaye bake ya melaka. Alors Yesu ayibisi soko lingo kota boko likolo osale kobote ko yibate ko boma mutu te. Au sala témoignage à mabe et pas à muningate kobomate et to sa papa pe mama na yo nous balu a lobi nazana nu mwana makambo ko loba na bandi ko salela ngo depuis bo mwana. Quel riche, quel jeune homme riche a to saka papa na mama depuis akokola makambo nyonso ya ba riche basala ko kangisa batu ko finga batu ba pauvre ya yebaki yangote. Yesu bataliye bien lokola yebaka motema mutalibi non ça va. Mataliye malama ekotala que riche, jeune homme riche, le ciel est fermé. C'est difficile au côté parce qu'il te manque une chose. Aibise pese dimete, aibise wabi joie, biloko sana ngo teka sunga babola. Okozo un trésor dans les cieux et puis yo landanga. Balobi ke mozua ke mawa ke na mawa. Il y a des choses na kati na église tango balobaka yango bato balinga koyoka yango te eza masumu eza kopesa tango balobaka masumu moni mutu bondi babwakeli mutu maya malili na nzoto tango balobaka mbako kaba ondire obwakeli mutu maya malili na nzoto mutu kimia na mitunaka lilobo ya kolobake okopambolama okozwa mbongo okozwa boyi eza pe liloba neti liloba nyonso mais tango bakolobaka tosa mbai na yo tosa mwasi na yo. Comment on peut se la gagner offrande? Balbito sa mobile, linga mwasi, eza di lobana nzambe. Bon pourquoi on peut se la gagner offrande? Quand on balbi que nani o kende na nani o kobota o se diplôme wale même ba anje bazo taleta ba ventiriyo. Pesa kana yo eza ningo mesani. Zamba bambola yo. Alléluia. Nazo lendi soke to sali libumu na biso biloko ebele. Okoti nyongo oyebi kutu ndenge no kufuta nyongo wana te. Pona libumu. Famille osali biloko ebele. Me mboka tokokende. Muningo aza pembeni na yo. Tolobi te ko banda kutelema na babalo zo kabambongo no. Il y avait un monsieur, bazo benga compense, vous avez un orgueilleux na niveau zana idete. Bon. Yes ko so bazo benga compense abimisi mbongo babwaki. Mais un égoïste hors cadre. Yazala ki soka mimi na voiture. Ko beta portière makasi, soko beti makasi boum, non. Fongola. Ah, ndenge na fongola. Au fongoli portière. Ferme maintenant doucement au kangi. Aïbiché ce qu'on y a pris la voiture.
Et avant ma ta voiture, il faut la glisser dans ma couleur, ce qui s'appelle dans sa salité. Au lieu la glisser dans le non, non, pas ça. Au lac, ça va un peu monter. Au bétu pour tirer à aucun de nous dans un restaurant. Au fan. À commander biloko ya bien. Au bandi kolia. Si autant aux olia wana, aux autres chef merci, patron merci. A ebiso depuis au botam au solia biloko boy. Tant aux autres c'est quoi? Non, non, na tout nio. Un beau manche. Faut en profiter. Pour ils en ont comme ça qu'il y a un pauvre. À que à côté en Équateur, côté basaka bakafé ce qui a ju pygmée. Pygmée a yebi lingala te yebi français te yeka kana ye nanga somba bakafé na bayoka na kana minoko na bango wana. Ache garde. Oh, grand frère na ye. Allo babo pygmée azo boy kokota ate. Munoko pygmée akoloba. Grand frère akoloba ezo kanate. Attends la petit frère. Ah, na balcon, papa. Non, il est dans sa poste. Hein? Il faut négocier avec lui. Okoki kozala na avion. Okoki kozala na mituka. Tokokota kunate. Et loko biso nous besoin. Mbongo na yo. Kabaka. Mokili. Tozaki na ba maréchal batika nyonso. Kotika nyonso e nako ebise bino moni biloko esilaka biloko soko tamboli nango bien te esilaka ngaza kasaye na kobombelo te puisque mongala oyina ka bakasaye te na Lubumbashi okomeka kutu te ba yini yo bino bozaka na bino ba tribaliste te soko komi na mboka mbujima crise ozobozo mona eza bien. Bato bazali kozwa muto azozwa 50 000 na pété. Un jeune garçon moni 18 ans, 20 ans, à Kemina Diama 50 000, 300 000, 800 000, ba millions non par contre. Bango soko ezali musala ko bala basi abali 5 6. Aboti bango abengani bango nyonso. Aluki bamususu bongo pesili. Et si là bango bamususu komina Kinshasa zotambusa moto atie chapeau maneti atie na ba masque lokola ba misile biso ba masque ya corona. Bayete. Et soko yebiso yebi tel c'est moi okondimate. Bamususu banda mbango kaka biloko esilaka. Na utuko biloko liana batu. Kabole biloko na nzambe. Chose grave biso tokota na 10 ya nzambe, 10 ya nzambe. Toza basali na nzambe ndenge bazali awa passer kwenzongo 10 na yo nde toliesaka pe libota na biso. Na yebisaka nzambe osalaki boye pona nini toliaka na maboko ya ba mama na ba papa oyo. Bazokaba pete. Soki na tunia wata papa nenga vandi basala ke nani asabi misha ta $10 abi papa tewa simba na nuboyi. Peut-être mon comme balé misato. Yo ata ozui 200 etaliote. Et verset d'abord, dans chapitre 6, verset 17 à 19. Yebisi, Paul a yebisi Timothée, que yebisa ba riche à temps, puisque l'ilobeza pona ba riche na ba pauvre. Yebisa hein? Ba mi pesa na bozio ya mokili ko bebisa mati. Baza la ba orgueillete. Mais ba mi pesa pa na nzambe, o apesa biso biloko na ebele na ngo poto sepela na ngo. Bazala na bokabi-kabi, la générosité motema malamu, bazala na libéralité ko kabakaba, et tango bako sala boye. Verset 19, batangi biso ke bazali ko amasser un trésor placé sur un fondement solide afin de saisir la vie véritable. Cela veut dire pose bomoya seko. Bomoya solo ezali bomoya seko, il faut un fondement solide eza boko ezali kolo, bakuta biloko moko amase wana et uti wapi na ozali ko kabela batu. Oza ko kabela batu. Yesu akoti na fête. Amoni mukolo fête. Aibiseki papa, mukolo mususu ko sali fête. Kobenga ba papa na yote, kobenga ba ninga no bazuite, kobenga ba voisin na yote ke mukolo mo basala sou fête ba bengisa yo. Soko sali si fête. Wana ezana mukanda
Il y a Luc 14, 12 à 14. Soko salisi fête. Benga ba pauvre. Benga ba kakatani. Benga ba aveugle. Yesu abweki mutu abenga batu te. Mais ablingaki ke na mwa pourcentage moko ou associé ba pauvre. Alobi tango bakolia okozana esengo po bakozongisela yo te. Mais mokolo ba juste bakosekwa bakozwa biloko na yo bazongiseli. Tala mboka esika tokende makambo ekozela biso. Et loko ezo empêcher biso to sala likambo yo, ce n'est que manque ya bolingo ezate. On n'aime pas, c'est pourquoi on ne donne pas. Ya on a biso kozana bolingo te, salela muninga tapo na mawa. Azana droit ya kolia, azana droit ya kolata, azana droit ya kozwa kisi, azana droit. Okomona toujours quelqu'un à tes côtés qui a un tel problème. Est-ce que tozoka na malamu? Ata totiki koyiba, totiki kindumba, totiki moyibi, mais il y a une chose qui est collée à notre cœur. Et zo rendre biso ba égoïste devant Nzambo akela biso na bato et tozovanda na bango ba égoïste. Tokomi ko pimela la biloko. Ata fufu eza muke. Tozana temps difficile, au sali buba boule na yo lobi ke oyo en tout cas na kolia très bien ko kangai. Pas au moni de gaillard bakoti. Yo moko na mutuno yebike ba oyo eza kuto benga bango ya katolia te. Parce que dans les Kambokolia, il y a l'information, il y a quoi informer mutuna invitation. Information, c'est à dire informer que papa tozolia. Donc cela veut dire les cas na yokoyate. Mais invitation, c'est à dire insister. Non, il y a katolia, c'est à dire non, il y a ka. C'est comme mitala na nous invita ka bien informa. Kabola po kuchira bokonseli kolo kabola po eske na mukilia biloko topesa ka bato kozongela biso kaka na mukilia omoni ngai na mona ka lokola biso omoni banyamoto ko bokola na koloba ke baleki na biso bato mulimo biso bato zana mulimo ya bomoto na mulimo santo likolo sike bato ba raisonnaka ba réfléchissaka to komi na ba caractère moko exactement ya banyamato ko bokola. Nakope ce exemple mbale misato bambwa bako sakana na quartier bazo landana mbangu bazo sakana siko mona ka mbwa moko asoka muku epa na bangu muku wa izanga musuni siko muninga pusa akobosa na kitozo ko sakana ko bosa na te c'est ça son cœur comme on a tali muninga iso kaka tu ko sakana papa. On a côté c'est que awa ezata à ma sécurité. Je suis en train de manger, tu dois t'éloigner. On va jouer après. Bana soso bakomi lokola biso bizali na bango komi nde bizali tozui. Ça pa maman na bango kozoka mo fufu muke apesi bango. Moko soko azui, soko yo mona na nute mais kotala. Soko azui, c'est fini on se pas ozate. Au moins ça na kilo balia chuchu bazo wela. Mais ce que Zakari a mouké à l'okoti, tant à kokima ke musika alias silisi, chose grave, kenda tala yo, luka maman no musu bandeko no musu te, à kozonga maman na biso bandeko na biso. To tikala kana ba alléluia, bon frère, oza bien. Est-ce que tozoka na malamu? Jean-Baptiste amoni bato bakoya bakozala baptisé ayebisi bango race de vipère nani yango atangisi bino pe bokima kanda boyoke kanda moyo koya bakutumba mokili nani yango atangisi bokima ayuli kambute bokimi mais bobo tambuma ezotalisa kobongola na bino ya motema. On ne peut pas dire na limeli Yesu na ba fruit tu n'es nul. Bozala teke papa na biso Abraham non na mabanga oyo Jean-Baptiste a biso na mabanga nzamba ko telimisa bana pona Abraham ayisi bango epasola bachango na mosisa ya nzete nyonso ko botambo te bakokata yango eke na lifelo. Donc ndenge to tambola kao chacun azana epasola na lokolo la yi
Ok, wenzi. Matina mutuka. Matina avion. Et passolé. Olali ponge passolé zawan. Et zo c'est le bota bambo malam ya kokaba. Po batu batuna kiye. To sala nina liwa zana chemise mi bale. Ape so ya zangi. Wa zangi asala biloko kolia. Ape se poyo azangi. Ah, papa moko. Omiso mutu akabaka te. Elukaka kutu microscope te. Otana microscope eska kabaka te. Emona naka. To yamba papa moko tokolia. Nakompe na kosilisa. To yambi papa moko tokolia. Grand frère abengi. Yaka tolia. Aye. Misuni zaki na sani. Azu musuni moko na sani. Achiao. Na mesa esika ya vani. Azu mususu. Asimbi na liata oyo. Abandi kolia dans l'ensemble. Grand frère, le quoi, c'est un peu très élevé. Bilo nous a salué. Mais on mange. Non, non. Au secrétaire, je ne nourris pas. Aïbiché, oyanani, yangai. Mokozo liangote kolia kuna. Aïbiché, yomoko avant que na agir. Ma bé. Zomu suneza na mesa. Zongisa na sani. Agir azongisi. Atikala zotala. Baby, ozo zelenine pona kuzoisa na lubuku zongisa kuna. Agir azongisi. Aïbiché telema. Longwana aliaka te ikolo égoïsme nazo sili savana kotali soke kaba avec persévérance nako kaba ko kabolaka batu te ona ko kopesa autant ona kopesa te pesa batu nyonso ndenge moko nako kaba tandangai nako kaba ko betaka trompette te cela veut dire opesi mutu chemise. Après darzo les gabi yaka nanu ya ye chemise oso inga na continuer kaka nango les pasuka yo ibo batela mais ozo sala ba ye ba ke yo mutopia ke chemise nako kaba komi ko beta trompeta tango te pe ko mirmirete ko imani ba komi ke pana ngai e kaka ngai nde mutena non c'est ba ko sa elo bien. Po bomba na bokonzi na likolo. Nako kaba balobi pesa ta monguna na yosi ton ennemi a faim. Zwa biloko kolia pesa ye. Na yebisa ki ba parents mukolo ya vendredi. Omoni mwasi na yo, omoni mbali na yo. Soko zo sayelo mabe, Bible biwa zo sayelo mabe, salele ka malam. Continue na ko salele malam. Malam zo salele wana eza makala moto. Mwasi wana, mobali wana akozika un jour. Tika ya sala biloko akosala akozika simba makambo nako ebiso parce que ezali makomi ya nzambe wazo sayelo mabe salele malamu wazo nyokola yo bondela pona yi tango zo sala bongo eza makala moto Dieu qui dit est-ce que sala ngona motema mabete sala na motema malamu lokole ali ko changer te eza makala moto ko chana mutuna yi akozika yoka li solo ya suka omoni mokili to koma na jugement un jour. Mutu ako juger mokili aza différent na batu nyonso yo ba juger mokili. Parce que lui c'est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Lelo tozo baza mwana mpate mais en temps wana ko sala un lion ko sekezala susute. Tale sika to gende en face à face na yi. Ba mekaki ko sambise na mokili awa ba koka kite. Parce que azala ki innocent. Soki bato baza kosambisa na mokili bayeba ke oyo ndako sambisa bao bakufa na bato baza na bomoi balinga kosambisa te me bayeba kite tala tango akepa ya souverain sacrificateur Kaif d'abord babandaki nano epa ya Anne souverain sacrificateur Anne atunie betelanga lisolo ba disciple na yo na Matthieu za kote ya bato le grand juge na bengaki le grand juge Jésus ayebisi souverain sacrificateur Anne donc souverain sacrificateur Anne ayeba kite wa zanga nganzambe koleka ye ayebisi nasa kote ya pole na synagogue esika bajive baza kosangana pourquoi zotunanga tuna bao bayokaki nga bakoyebiso na lobaki wisi ayoki bongo epesi kanda apesi esumbata c'est comme ça aux répondre à souverain sacrificateur le wisi ne savait pas que oyo bakangi singa aza koleka oyo akolobela wana Yesu abaluki atuni ye soki na lobi mabe yebisanga mabe na lobi mais soki na lobi malamu obetinga pona ni jugement ekatani
bamemi ye wapi et ba souvenir sacrificateur Caïphe Sanhédrin mobimba ancien nyonso ya mboka ba pharisien bavandaki wana ba décideur ya temps wana batuni ye mituna nyonso ako répondre te nde Caïphe atelemi ayebisa yebisa biso si réellement ozali mwana nzambe ya bomoi Yesu ayebisa ke oyo Caïphe oyo lobi wana eza yango et puis kala te Caïphe okomona mwana moto avandi na loboko mobali ya papa akokita na mapata na likolo Caïphe alobi omoni afingi nzambe bacholi ye jugement ekatani bakokaki kokata likambo te bamemi ye wapi epai ya Pilate Pilate atuni eske ozali roi des Juifs ayebisi oui oyo lobi eza yango bato bakofunda pembeni akorépondre te Pilate alobi me bazofunda yo tu ne réponds pas Bible solobi que Pilate akamwe parce que amonaki ndenge bakofunda ye ekomeme na liwa Jésus ne répondait pas Pilate azwi atinde pa ya Hérode Hérode asepeli komona Yesu parce que azokuluka asalele bikamo po azokoyoka Yesu kaka na sam atuna Yesu mituna babike il lui a adressé beaucoup de questions ba péché ya no ata mokuti Yesu akotala obele boyi ozanani outi wapi ba disciple na yo okosala bikamo moko silence akotala kaka boyi ba choli bazongise pa ya Pilate Pilate atuni ye est-ce que vous allez roi ya juif lokola Pilate asa tuneke mutuna Yesu asa répondre azonge pa Hérode atuni su mutuna moko wana Yesu atuni likambo koloba oyo ngai babetele ko lisolo na ngai ou bien yo moko ndo koloba yango yo Pilate alobi non je m'excuse ngana za juif te mboko ya yo bakabio na maboko na ngaka tu fais tango Yesu ayoki ke Pilate alobi amboka na ngai bisi Pilate ke mon royaume n'est pas de ce monde Pilate soki royaume na ngesa na mukili awa nde batu na nga babundi po bakabanga na maboko ba juif te et puis na ko yebiso nde Pilate comprend bien c'est que lokola le bien za royaume c'est que tu es roi alobi oui outi ko loba yango alobi bon Yesu ayebisi etala na ye na botami na ye na mokili pona kotato la vérité moto nyonso azangambo ya vérité akoyoka mongongo nanga Pilate atuni vérité zani ba répondre yete abimi libanda yebisi bato mais na trouver loko moko ya mabeka tina yete non ye il faut kufa parce que alobi ke yaza mwana na nzambe et sali Pilate soma zongi na kati somo esali atuni Yesu yoza muti ya wapi ba répondre yete Pilate a dit aux vanda kimi oyebite na sana pouvoir babako na ikulusa nzape na pouvoir ko batika yo Yesu abi ko so pouvoir moko likolo na ngai te soko pesa melo likolo te ayebisi Pilate muto akabinga na maboko na yo asai lisumu nene nde tango ba livra kiye mais tala grand juge oyo Bible zoloba ke mukolo eza akokita na mapata na likolo na ba ange na ye akovanda na kiti na ye ya nkemu bikolo nyonso ya mokili ekosanga na liboso na ye akokabola bango ndenge mokonzi akokabola bikolo nyonso wana azwi bameme atie bino boza na droite atie bantaba nazosisa mpona kotaliso otala nanu yo moto okabaka te ozaka meme ubie otaba azwi ntaba atie na gauche ayebisi bameme bokota bokonzi na likolo oyo babongisaki mpona bino depuis bandeli ya mokili pona nini bozokota kuna eloko esepelisa ngai epai ya ba juste bameme balobi te po ayebisi bango nini alobi nazalaki na nzala bopesa ngai biloko ya kolia nazangaki bilamba bopesi ngai ya kolata nazalaki na prison boye kotala ngai nazalaki mopaya oyambaki ngai nazalaki malade osungaki ngai bajiste babi te biso nanu tomona yo te tala ndeko mwasi ndeko mobali ezala juste na makambo nyonso ozwi mutu ya moto okokende tokende tokei nzoko yao soki moto na ebebeli afuta ye quand même po ozali koyanda awa ozali kokende na zandu te nokomona moto afuti te akosi neti atelemi ale akoti na yao oza juste te aye pa ya bantaba sikoyo bato loboko makasi nazalaki na nzala bopesi nga biloko kolia te nazalaki tout ça
balobi no eri biso to babi tango boza kopimela moko ya bana oyo ezalaki ngai nde boza kopimela ndenga lobaki na ba juste que tango boza kokabela moko ya bana oyo ezalaki ngai nde boza kokabela. Et Dieu vous bénisse.